Babi na sali mpo moninga nini, tanga masolo, boucle. Pesi te, toza mpe na ndako ya kofanda te, toza epa bacamarade. Donc camarade wana mpe kala te mwasi na ye azoya. Donc awa esika bovandi eza epa camarade? Toza na ndako te, donc famille mpe awa eza te. Ti ndenge tofandi na yango, tosengi lisungi epa Mama Denise, ye aza mama na biso. Fondation Mama Denise Nyakero baza kolanda, olance message na biso. Yango nasengi lisungi epa na bango na fondation na ye mobimba, bakanga motema te. Naza mwa moke, nayebaki te ke nakobota mapasa misato, me naboti mapasa misato. Naza na esika kotia bango te. Soki nalali mpe libanda na bana oyo, eza mabe. Bakanga motema te, atuka bafongola motema, basunga ngai na libota oyo na bisika kotia bango te. Batanga mpenza na liso ya mawa. Pamba toza vraiment, ngai nasalaka te, natambusaka mai, mwasi mpe asalaka te. Toluka lisungi, bato kosunga biso baza te. Banda abotaki aza kaka na hôpital, mbongo ya kobima na hôpital eza te. Ndako toza nango te. Place toza, place ya camarade, kala te azobimisa biso. Toyebi te soki abimisi biso, tokende wapi. Toluka bato basunga biso. Bana basali déjà combien de semaines? 2 semaines. 2 semaines. Tozocontinue, namoni mpe na bamama bazali awa. Mama Triple, mbote na yo. Mbote, papa. Bandeko baza ebele, baza kolanda yo partout. Bobengaki biso magazine Paradis News afin ke bolance message na bino ya lisungi. Mama, biso etoye mpo bolekisa message na bino. Problème eza ya bana mapasa misato, lipamboli eye kasi makoki eza te. Tout d'abord on se présenter, kombo nani mpe awa toza wapi? Nkombo na ngai Bernice. Ngai moto naboti bana oyo, nabotaki bana na mapasa misato, mibali. Na bandi okende nini hôpital na nini oyo na Saint Christophe, mais ekoma jour obota, nakokaki te kokóma na Saint Christophe na oui, nabota na quartier. Bana nabotama, en tout cas ata eloko moko ezosalema te, ata mbongo ya hôpital ku tokokaki kosisa yango te. Donc makoki vraiment eza te? Eza te mpenza. Ti nde docteur ayokaki mpe ma ayebisi biso ke bobima, bokende, so bozwi makoki, boya nango. Mais ti sikoyo na topesi te. Toza mpe na ndako ya kofanda te, toza epa bacamarade. Donc camarade wana mpe kala te mwasi na ye azoya. Donc awa esika bovandi eza epa camarade? Toza na ndako te, donc famille mpe awa eza te. Ti ndenge tofandi na yango, tosengi lisungi epa Mama Denise, ye aza mama na biso. Fondation Mama Denise Nyakero baza kolanda, olance message na biso. Yango nasengi lisungi epa na bango na fondation na ye mobimba, bakanga motema te. Naza mwa moke, nayebaki te ke nakobota mapasa misato, mais naboti mapasa misato. Naza na esika kotia bango te. Soki nalali mpe libanda na bana oyo, eza mabe. Bakanga motema te, atuka bafongola motema, basunga ngai na libota oyo na bisika kotia bango te. Batanga mpenza na liso ya mawa. Ça, mama mpe mwa moke. Mbote mama na ngai, namoni mpe na ngambu kuna. Mbote na Mbote, papa. Bandeko baza kolanda mpe ebele, tomoni mpo oza na mama awa, se présente. Ngai mama Hakim, nazali sœur ya mama Bernice, tosambelaka na église moko. Ntango toprenaki nouvelle wana, tokitaki sur terrain, mais tomekaki kosunga bango parce que bana mibale nde baza boye, baboyi komela libele, bazomela miliki. Église tomekaki kokangisa mwa moke oyo tozalaki nango, mais tolingaki ebima na bilili. Tocontacte bapresse ebele, ata moko te. Moko te ayaki. Nabengi Bosolo na Politique, telefone esonaki 2 semaines yango oyo, bayambi te. Naye kobenga Quel Boule, ata moko te. Papa David Sala, ata moko te ayambi telefone. Mais nakweyaki na ndeko na nga papa Babu. Okoyi na magazine Paradis News. Magazine Paradis News, papa Babu azalaki wana disponible 24 heures sur 24 heures. Yango lelo bakiti sur terrain mpona lisungi, bilili emonana partout mpo bosunga bandeko na biso oyo baza na posa. Nini sikoyo epusaki yo mposunga bandeko oyo? Non, motema ya mawa, parce que namona ndeko na nga mwasi na bana misato oyo. Totali, toyebi conjoncture ya mboka na biso, mais misato boye nakokaki te. Yango nalingaki topartage sango oyo na bato nyonso, bamona bato ya mitema mawa oyo basungaka bato, basunga ndeko na ngai ya mwasi. Merci mama na nga. Epesi mpasi mpe mawa, lipamboli eye, bana misato mapasa, kasi makoki ya kobokola bango eza te. Yo oyo oza kolanda, ndeko na ngai, esika ya koluka lipamboli yango oyo, lona okobuka. Papa na ngai, mai nini oyo okobakisa? Parce que bandeko baza ebele, badiaspora, bakonzi, bamécène. Namoni lokola le boss Abedachou aza kolanda. Pourquoi pas le boss Abedachou osunga bana oyo mapasa? Fondation Fally Ipupa, Fondation Fally Ipupa. Tala bana bango oyo misato. Papa, esi déjà bopesi bango bakombo? Oui, topesi bango bakombo. Moko kombo Fati Beton, moko kombo Costa Mutambo, moko kombo Donc bandeko na ngai, bapapa alobi apesi déjà bana kombo ya bakonzi ya mboka: moko ya président Tshisekedi Tshilombo, moko ya Excellence Constant Mutamba, ministre ya Justice, mpe moko ya papa Vital Kamerhe. Bandeko balingi lisungi, bandeko na ngai, bofungola motema. Nimero yango wana, bobenga, bobenga, bobenga. Papa, bakisa mpo tokomi koclôturer. Ya koloba eza te, toluka kaka lisungi. Bakanga motema te, bakanga motema te. Vraiment tosouffrir fort. Yango boyoki, basunga biso kaka. Ah non, toza na commune non? Ah, toza na commune ya Ngaliema Ozone, toza na avenue Manzala numéro 21. Mama alobiki boza mpe na problème mpe ya garantie mpe esika bovanda ya te, bovandi epa bato. Tofandi mpa bacamarade. Lobi kutu fo abimisa biso, toyebi te. So abimisi biso, lobi tokozala wapi? Mais bana oyo baza bana leta, lobi lobi mpe bakóma bato. Vraiment bazwela biso solution. Vraiment epesinga mpasi, bana babotami kasi bazangi ata mpe ndako ya kovanda. Yo oza na mbongo, pourquoi pas obenga, ofunga motema na osunga bana oyo mapasa? Nzambe akokanisa yo na bolamu oyo okosala. Mama na nga, tokomi kokabwana. Nini ya suka okobakisa? Bato baza kolanda yo ebele. Nasengi lisungi na baoyo nyonso bazolanda biso, bauta, bazala na Poto, bazala wapi, oyo nyonso azolanda chaîne oyo. En tout cas, kanga motema te, asunga ngai na libota oyo. Mama na ngai, yo mpe bakisa mpe tokomi kokontinue. Ah, mpo na ngai, nasengi fondation ya maman Denise Niagero, nasengi fondation ya mama Amida Chatou, boya vraiment kosunga bandeko na biso ya diaspora oyo baza na libanda ya mboka. Bokanga motema te mpona bandeko na biso, baza bapatriote na biso. Mwa 10 franc na yo, mwa 5 franc na yo ekocontribue mpa balobi lisapi moko esokolaka elongi te. Tosangana mpo tosunga bandeko na biso. Merci bandeko na ngai. Esalinga mpasi pamba te bandeko babengaki baconfrère na biso, kasi bayebaki korépondre bango te. Mais ntango babengi magazine Paradis News, toyambaki bango mpe tokiti awa na terrain mpo balancer message na bango ya lisungi. Ndeko na ngai, yo olandi bilili oyo, yeba na kocontribue ata na 1 dollar, 50 dollar, 200 dollar, mpo esunga bandeko bazwa moyen ya kosombela bana oyo ata miliki. Ekosala malamu, Nzambe akozanga te kobakisela oyo ya ebele. Bobengabenga numero ya telefone boza komona yango na se ya écran, eza wana. Tozalaki awa na commune ya Ngaliema mpona bandeko balancer message moko lisungi. Tosuki awa.